Partout dans la commune, surtout. Tout le monde qui chaîne à Molière. Molière a critiqué ma casse à Kosaranate na tango eloko tango bandaka. Papa wana, oh so des moutons, et so Liambonga Pamba, chef de l'État, tala, et so mais le lot tala le laissili. Kasi aya ko filmer. Aya ko filmer kasite. Yangana eloko de to so linga, to soutenir chef de l'État. Hein? D'aba misela o so ko sala. To boya kate, to sala mité ma o ba Congo ba lobi. Mité ketu. Hein? Donc to lingaye makasi mingi. To pesa ye maboko na kati ya mboka na biso oyo. To batela biloko nyonso to oye azoko sala te eloko sali. Soko ke na Afrique du Sud. Okomona ka biloko ezebele. Osomona. Mais soko ke na Afrique du Sud no komona balakisaka ka ndambo fil na bango. Mais ba selema na bango makala na bango. Est-ce que balakisaka ngo? Balakisaka ngo te balakisaka place ba so de muto place sali. Mais siko eloko ngapela zo senga Gentili Ngobila. Eloko nazo senga mingi gouverneur Gentili Ngobila nazo ko senga na yo oza gouverneur na biso to ponaki yo. Talanano filio na liboso na nenge zali. Au moins la minute ba inauguration de motos propres. Mais tant que tu refais na moi 10 jours combien de jours entretien au entretien. Je dis grand merci à Maman Référence. Grand merci à toi, ministre de la Nabiso, Ma Référence TV, à Otozana, immigration sur le bouton, Tozine de la Nabiso, moi le déjà, moi la IDPS, Bomba Bomba. Bomba Bomba Bomba. Si. Awande Tozaboye, Bangunya, peuple congolais, et aussi la passimité, mais ils ont bimba. Pour Congo, les Kabouans des partis, l'étranger n'a pas congolais. Pour la union sacrée, et là, on peut plus moins ma casse. Bomba. Ma belle, à la union sacrée, et ça, on a bien oublié. Développement, il y a Mboka, développement Mboka, n'a congolais, on s'en a bien. Ce qu'il y a bien monté, il y a mis ce que ça, état des droits, c'est le mot il y a un moment qui sont des moutons et les chantiers, mais ce sont des moutons et comme réalité. Il y a un moment où on a un chauffeur, on a vu ça, comme déjà collègue, le chef de l'État, pour la façon des moutons, tout est là, peuple indien, Azolo va prendre et l'eau qu'on a pour les lots, après ce sont fait, il n'a vu ça déjà de manière. On dirait 4. On est Tigali et Senga Misala Miké, après, passer et payer l'inauguration. Bon, moi, il va souka, les locaux, les lots, Babi Sassika et Zobima, et Getam la main, Nazaka n'a regret pas. PDG, il y a transport, Azomon a été basé Lukai. Il y a transport, Azomon a été basé Lukai. Abungine Timungu a basé Lukai. Ma vie place, il y a sur le monde, il y a Kanae. C'est le mot, c'est le mot exact de l'Obama, c'est la prison Makala. Le fait en mot, c'est le mot Piccolo. 2020 est année d'action. Donc, je suis venu dans la militaire, ma solo est à Kitoko, dans la mission calme. Fait une mission et les cap. Ndambe Asuma Biso, Asuma Moutounioso, Ozo soutenir Moka RDC, pour le développement et Kendeliboso, pour que la militaire gouvernement est obligé. Merci très chers internautes à tous qui nous suivez la marque Florence TV depuis longtemps. Vous êtes incorporés partout dans le monde.
micro, mais pour la chef de l'État, pour ça l'inauguration, pour la chef de l'État à Komi, pour la chef de l'État à Kachuriban, pour la chef de l'État à la première citoyen congolais Alexis Koubanaé, la zone des moutons. On se trouve tout juste après ma intervention, il y a différents Papa protocole. Papa, ok, malé. Mokozato le cas longa na no. Kalobi longwa wana kele kuna. Abatina na filmer. Toko botolo ni. Papa, Jantini dégage, Jantini Foulou, Abebisi Kishasa papa na ngai. Oto le beza vérité, ota du commerce, ota le bukasavu boya Foulou. Musala ni ngasa. Allons. Toza na posta na été, to na posta na président progrès. Fati progrès ta makamu yango. Omo na image, so image Fati progrès. Makamu yango. DG. Oui, en fait, l'érection des sauts de mouton
pas que les autres projets de la ville ne vont pas être mis en exécution. Les projets, effectivement, notre route partenaire du centre-ville vers l'aéroport reste d'actualité comme d'autres infrastructures. Mais ceci était dans les cadres de Et avec Ndeboto Mona, tous les différentes interventions, il y a le peuple congolais qui réagir par rapport à la construction, il y a une sorte de mouton et celle qui est polémique mingi, tous une de quoi on est comboté. Mbote mingi papa. Comment nani? Comment ngai Jomiki, misuba benga na komo Chikemiki. Chikemiki, awa chef de l'État a sali déjà inauguration, il y a une sorte de mouton pour circulation et permettre quand même le peuple quinois, les Congolais en général, de circuler bien, impressionner les Congolais par rapport à l'Oko et Salemi et Subisson Mangonga pour ici là. Bon, et là, salami boye, en tout cas, na sepel na makasi mingi. Parce que première fois na biso na kati ya Congo to mona biloka boye. Oh, et banade ko salama. Donc eze loko moko to batela ngo makasi. Pe bimisi mbongo mingi na kati mboka oyo. Et loko nde to soko lobande yangwana. To boyi ba polémique, ba chauffeur, ba wewa, beaucoup maka camion na ninga ba désordre. Yango to lingi ba tia penda ba to ba kengela ngo makasi. To mona ka suso ba fazer ya filière ba ya ko tiaka ba zongo nene na bango partout. Donc pesa la pene loko moko za na sécurité makasi. Donc to sepeli na makasi ba sala ngo partout na ba commune union surtout. To mona ki chaîne na Molière. Molière a critiqué makasi ya ko sakanate na tango eloko tango bandaka. Papa wana, oh so des moutons, et so ko liambonga pamba, chef de l'état, tala, et so mais le tala le silika. Aya ko filmer. Aya ko filmer kasite. Yangona eloko de to so ko linga, to soutenir chef de l'état. Hein? Daba misela o so ko sala. To boya kate, to sala mitema o ba Congo ba lobite ketu. Hein? Donc to lingaye makasi mingi pe to pesa ye maboko na kati ya mboka na biso oyo to batela biloko nyonso to oye azoko sala te eloko sali soko ke na Afrique du Sud okomona ka biloko ezebele osomona mais soko ke na Afrique du Sud no okomona balakisaka ka ndambo afili na bango mais baselema na bango makala na bango est-ce que balakisaka ngo te balakisaka place baso de muto place sali mais siko eloko ngabe nazo senga Gentili Ngobila eloko nazo senga mingi gouverneur Gentili Ngobila nazo ko senga na yo oza gouverneur na biso to ponaki yo tala nanu filio na liboso nanu ndenge zali omona minute ba inauguration de moto propre mais te moto ko fana ka moi 10 jours combien de jours entretien pour ça moi liboso entretien pe moni ba biloko ou melaka na entretien routière ko kombola ko entretenir ango na bamboka na biso okomona ka ndeba inaugurer boye lobi kuna kande utuko loba ekomi nango place ba phaseur ba chauffeur taxi bazo ko rouler bien te moi message ni ozanango na bayo bako kamba biso na ville province ya Kinshasa. Bon message na ba na zanango Gentili Ngobila asala tout engagé batu atia ba journalier bangonde batu ba kosala musala ba journalier na compte hôtel de ville so engagé batu ba chômeur bazana le bela katamboka oyo ba kosala ngwa tresse makasi ba ko bongisa partout et que ça la kitoko. Donc tu peux sa chance na chef de l'état asala ba misala nyo surtout et que na kitoko yango na pesu tozo ko senga to wela na ba élection na mboko ote pardon to tikila ina nous temps pas to sali 18 ans na mboka oyo to mona biloka boyete to sali 18 ans na mboka oyo oso comprendre 18 ans to sali na mboka oyo to moni ate loko moko te o ba bongisila biso chômage na chômage mais siko na minute to zui mwana mboka mwana ngiringiri o botami na kati ya commune ngiringiri to tikila ye temps to tikila na nota tala coalition to salaki 2 ans mobimba to sala kati ya coalition ba bloquer mboka ko sakana te lelo coalition na lelo ekufi président et loko to zolo bana yo kolandaka makamba boti ya batute sala musala na yo ndenge ezoko sengela pe 1 to sana recensement na mboka na biso eza pe na liboso ndenge to sabo ba congolais to tambulaka na ba carte ni ba carte d'électeur mais recensement to sete na kata mboka na biso pas ba recenser biso to sala pena normal parce que to lelo ba étranger ba toni na kata Congo ebele ba étranger ba c'est ebele moi le basuka poto suki sande bon moi li lobasuka oyo nga na sengi kaka ba congolais bo batele loko oyo eloko bo fingaki o so des moutons o bo ekesa yango lelo tomati bien tomati te
tobatela ngo eza eloko moko kitoko ezokopesa donc couleur ya kitoko na kati ya mboka na biso mingi babona kozonga ba photo mingi bakocomprendre te oyo eza poto bien poto te en tout cas yango nasengi Fachi sala musala na yo continuer mais eloko nazosenga avenue wana lokola elengesa ebandaki bien yo bokendaki kuna mais ndeni su bakati misala mabule bani su kosala makuna eloko nazokosenga eloko ngana l'équipe elengesa ebandaki kitoko pesa misala ta ba mindele ba chinois basala na bango batu mwindi bazokoka te eloko nazokosenga pesa mundele azala liboso mutu mwindi azala na sima misala ndeko mona kekena liboso mais soko tie mutu mwindu akotonga bandako étage na bakota bakinkole. Oui, très chers internautes, c'est avec beaucoup de plaisir beaucoup landandenge banamboka bakoloba par rapport à la construction, il y a sorte de moutons balobi ba soin nango pour to batela yango pour na mikolo koya et c'est biso surtout na o etali bongo makambo ya circulation routière. Donc restez branchés tozanan tozo ba point de vue ya ba congolais ndeko mbote koma pusana mbote ko awa chef de l'état problème se posera na boka na biso eza problème ya entretien routier oni bako entretenir yango te ekotika la moni ba mabele tondi ekomosala ba immondice et ko ba grand car komi koleka et ko poser pe ba problème ebeba moi liloba nini kozala nango na ba ko kamba biso na ville province ya Kinshasa. Vraiment liloba nanga ezali nano eloko oyo ba pesi biso eza bijou. C'est pour la toute première fois depuis mboka o ezali mboka tomona eloko ya boye. Même bakolo na biso batikaki yango te. Problème na biso ezake eloko na biso to batela ngo malamu po ekende de génération en génération. Entretien ndenge outi koloba, il faut déjà équipe moko oyo ko bana kolanda ekozana suivi déjà na butu wana bango ba eko bongisa balongoli bazelo et belo pe na remarquer on dirait pe bisika na basela ngo moi pressé ba mai ezotikala ekole misape goudron et pe nalingaki na loba eloko moko na route ya Mokali président lobela kinzela wana mais ekomi impraticable moi mituka ekoma tina suka sika station ya SNEL obasalaki wana ezalite président sokoza koyoka na discours na yo olobaki nzela wana ya Mokali fo basala yango eza ebimisaka population ebele oyo bavota yo lokola ngo nazoloba nazali kuna tozana posa abongisela biso nzela wana po totambola malamu. Moi le basuka peuple congolais to sepela na eloko ba pesi biso to bebisango te ekoma te lié ba chege ba koya kosumbela banyena bango awa te mais à la place oyo lokola tozabo ko kanga photo ko to ko lokola poto tala ndeli lobananga ya suka yango wana et comme lokola poto nende ko utikolo vraiment restez branchés tuna baimboka nini bazoko bakanisi oyo kado mokonzi mboka pesi bango po bato bako kemba bako mona passe na o etali bongo circulation na kati ya ville province à Kinshasa. Très chers internautes, je dis le meilleur vœu na ba news baola nanga pour le moment na pesi maman Jemima Kalonji Jimmy Lincoln des États-Unis. Bonjour à toi, le meilleur vœu à toi. En direct Willy comme depuis San Francisco aux États-Unis d'Amérique. Je dis grand merci à toi Nico Souniko Nakati Moussala Toko Sala en tant que Bapanzi Sango. Ndeko yaka poto sukisa ndeko mbote ndeko na monio présence na yo wa oyeko tala ndenge nini coupure ya ruban pona saute de mouton au eza na croisement ya 24 novembre, ex-24 novembre, au avenue de la Libération, na boulevard 30 juin. Moi, le banaï Rosalini par rapport à GSO, Mokonzamboka, Fachi, à celle de Bino Bakino. Liloba liboso ezana no esengo mingi oyo bisomo ba congolais particulièrement ba kino to anango ya komona que œuvre munene boye e bandi pi esilisi na kanisi oza congolais oyoka sisa bidimbu mais tomona bidimbu te alors elingi kolakisa ke ceux qui e bandi to esili ezali makambo oyo il faut to soutenir yango liloba o na koyebisa ba kinois. Moi liloba suka ezali que nazali komona souci oyo mokonzi azali nango
Étant que Congolais, na kosenga se na ba Congolais longo na ngai to soutenir mokonzi, poto comme un niveau quand même ya ko sala ke to sala moi un pas par rapport ya oyo ba bazala ki basala kité. Alors soto koti suna bilobela ya ke ote ko fingana, c'est pas bon. To sala musala basi babandaki musala esi e bandaki yango na to soutenir mokonzi na ko sala musala poete mboka ekende liboso. Très chers internautes, sorte de mouton yango efungwami. En tout cas, je vous remercie vous la presse pendant que vous êtes terrain. C'est une manière d'immortaliser la soirée, d'immortaliser la journée, d'immortaliser l'année. Donc, Mokonzambo, quand on tourne bouton, aussitôt arrivé, on a quand même un ouvrage. Le peuple congolais a souffert pendant un an, n'a pas moins embouteillage dans la place. Maintenant, cet ouvrage va servir à peu près 50 ans, tout un siècle peut-être un siècle, 100 ans ou 50 ans. Donc, le peuple congolais, ça ce n'est qu'un début du commencement. Le chef de l'État a payé quand même une impulsion. Il montre de quoi il est capable. Il montre sa bonne foi. Il montre sa bonne disposition à Obongsamboka. Alors nous devons le soutenir. Alors mon souhait pour le président de la République, qu'il aille mieux loin. Qu'il aille loin et qu'il fasse mieux que ça. Moi, Liloba, par rapport à Bayo, Bakokamba Biso, na Ngomba Kinshasa, Bakocha, Makokipo, Zalako entretenir et loko Oyopo et Oumela, Ndengo Lobi, et Kosala Sekla Mobimba. Pour ceux qui bâtissent Makokite et Koumelate, Liloba Nayo Kozalini à travers Bayo. Bako Kambabiso na Ngomba Kinshasa. Pour la autorité urbaine, Bako Kambabiso na Ngomba Kinshasa, toujours senga na bango en tout cas, pour batia chef de l'État maboko. Na olenga ko batia eloko. Na olenga ko batia Kinshasa. Batia maboko na chef de l'État, na ndenge ya misolo. Babate le misolo na biso bien po banzela zape mabulu ebele. Babongisa banzela pourvu que Kinshasa to cyclaka bien. En tout cas, to na posa mboke ke liboso. To na capitale mususte, to na mboka mususte ka ya biso. To sepeli en tout cas kende musika président de la République. Merci très chers internautes. Ndeko yaka bo mitugele kuna. Mitugele ka. Très chers internautes, c'est avec beaucoup de plaisir. Je sais que vous nous suivez partout dans le monde. Je dis grand merci Nangai Nabaynos pour tout depuis les États-Unis d'Amérique. Je dis grand merci Maman JMK Jemima Kalonji. Grand merci à toi, le merveille, depuis les États-Unis d'Amérique. Je dis grand merci à ma référence. Grand merci à toi, Klende, et la famille Mobimba. Meilleur V l'année déjà. Et Kourbanda Ambote. Mbote, papa journaliste. P4, présence Nabino, on a inauguration de moutons et Lingel Obanini Ndeko. P4 présence na inauguration des moutons et allez juste parce que tu allez partenaire et président de la République tu allez soutenir pour na action nyonso allez lié na progrès pe nyonso allez lié na social parce que P4 Nicolas Kissa parti du peuple pour la paix et le progrès yango monité nyonso au président na biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ko sala pour na développement ya mboka pour kotala inauguration saute mouton oyo ezolobela biso belé pambate koloba na kosala eza biloko mibale papa na biso alobaki pe yebi na kosala pe akokisi ezalaki projet oyo peuple congolais azali kozela uta tango molai yango ete biso peuple tokoyeba na kobatela bijou na biso oyo président na biso yebi na kopesa biso malamu po na vine yango mobimba tokoveiller vraiment butu pe moi po na kolunga tete mabe ya koluka ko détruire bijou oyo e bana kosalama toza misu ya kofungwa biso surtout ba kinois auto circulaka na rayon oyo mais kotala ndenge nini ba kambaka biso na Ngomba Kinshasa ba kosala musala ko kozwa soin ya banzela ezali te okotala banzela ezali ebele ba ka niveau ya cher nyonso eko créer ba inondation na kata Kinshasa bijou le banini kozala nango par rapport envers bango pona base ya soin ya ba infrastructure ezosalema o eselesa nazali kosenga premièrement na gouverneur ya ville province ya Kinshasa oyebana ko instruire pour que ba service nyonso oyo ezali na maebite ya koluka
kotia oyo ezali propriété mpe kokanalize nzela ya mai mpona koluka te kobebisa pamba te omoni ya soki oyo ezwi mbongo ebele tokoki kolinga te d'un clin d'œil tobebisa yango pamba te biso peuple mpe bakinois tokosepela te toza na besoin ya politique ya destruction te toza na besoin eloko bapesi biso badote biso toyebana kobatela yango mpe tosengi na bino bakonzi oyo bozwami mpona koluka kosala misala oyo ezali na service urbaine boyebana kozwa oyo ezali charge na bino mpona koprotege biloko oyo bapesi biso na mokonzi ya mboka liloba soki ezali napesi merci mingi na président de la république mpe na président national ya parti na ngai maître Nano Mandundu Emery Patrice nzambe azala na bino tozali kosoutenir mokonzi ya mboka na baprojet na ye nyonso ya malamu oyo ya tie mpo na mboka na biso tozali nsima na yango ti. Merci papa na ngai. Merci très chers internautes. Tozana no hein, tozana. Azo ndemi to na ozoye mo. Papa, botika na badini mari. Présence au son. Bon libérer na no lili ya. Aso ya bolonga bon libérer. Fifi chama tanga kwa ouais, bandeko bomona bino moko babi na ntango na bango ezalaki sisa bidimbu oyo sikoyo ezali nzela ya Jérusalem place oyo Yesu alekaka bilembo etikalaka so moto yango oyo lobaloba pema me esala mosala nde tobetela maboko mosala emonani mingi oloba eza te fati beton ezanga birin tosepeli na façon masima tozafikia malamu tala na regrette toza nsima na ye babiloko ya boyende tobandaki koluka banda batango toperdre pendant 18 ans je peux dire pendant 18 ans babiju ya boye en tout cas tomoni yango te néanmoins na ntango ya président ya faxi tomoni yango en tout cas des coups de chapeau des coups de fer na mosala na ye bonne chance parce que ezali bonne continuité ya malamu ya nzela na ye en tout cas ezali bon. Béton. Des ouvrages construits dans le cadre de 100 jours. Vous savez quel état d'esprit aujourd'hui quand vous étiez à côté du chef de l'État, quand on a ouvert après plusieurs reports? C'est d'abord un sentiment de joie et en même temps de remerciement au chef de l'État qui a initié ce projet de 100 jours dans lesquels se trouvait la construction de Saute-Mouton. Comme je l'ai dit ce matin sur la RTNC, c'est une première dans la ville de Kinshasa. C'est une première aussi pour la République démocratique du Congo de voir ces ouvrages être érigés. Les Saute-Moutons, quand le chef de l'État a initié ce projet, il avait un souci de résoudre le problème des embouteillages, un souci sur la fluidité de la circulation, un souci aussi de développement des infrastructures qui l'animent. C'est comme ça qu'on a Saute-Mouton. Aujourd'hui, nous, l'OVD, c'est avec grande joie et satisfaction. Vous savez, ça fait plus de 2 ans, plus ou moins, 1 année, 8 mois,
que ces projets ont vu leur démarrage. Aujourd'hui, c'est l'aboutissement de la construction de saute-mouton. C'est vrai, sur les 4 qui étaient sous gestion de l'OVD, nous avons livré aujourd'hui 3, c'est-à-dire Mandela, Sosimat et Pompage. Il va nous rester RTNC qui connaît un petit retard, mais nous pensons que dans 2 mois, ou bien mi-mars, nous pouvons remettre à l'usage de la population cet ouvrage. Donc, c'est un sentiment de joie et de satisfaction. Aujourd'hui, la promesse du chef de l'État s'est concrétisée. Il est venu lui-même personnellement inaugurer ces ouvrages. Qui sont concernés pour utiliser le saut de mouton? Il y a des questions qui se posent sous la toile. Est-ce les motocyclistes, les piétons? Pouvez-vous rassurer à nos téléspectateurs qui vont vous suivre à travers les différents médias devant vous? Les saute-moutons, c'est des ouvrages qui permettent la déviation de la circulation en haut, mais il y a aussi une circulation en bas. Alors, à ce qui concerne les saute-moutons, j'insiste et je l'ai dit, ce n'est pas pour les motocyclistes, ce n'est pas pour les chariots-mêmes, c'est pour les véhicules. Et je crois, si vous observez très bien, ceux qui ont été avec nous sur Mandela, vous allez voir qu'il y a de signalisation verticale qui a été posée par la CNPR. On a spécifié que sur le saut-mouton, on peut faire une vitesse de 40 km à l'heure. Sur le saut-mouton, on peut monter là-dessus que des véhicules qui ont un tonnage de 55 tonnes. Ça, ce sont des éléments importants. Et vous verrez que il y a des panneaux qui indiquent que les piétons ne peuvent pas monter, ni les motocyclistes, ni les chariots-mêmes. Donc voilà les types de véhicules qui peuvent monter sur, bon, je pourrais même dire les types d'usagers qui peuvent monter. Et il est important de souligner que les saute-moutons en lui seul ne constituent pas une sécurité routière. Il faut compléter ça par la signalisation verticale et la signalisation horizontale qui est le marquage, qui permet de réguler la circulation, que ce soit en haut, que ce soit en bas. Brièvement, en Lingala, moi, Namboka Victor Tumbachike là. Et ça, le projet à chef de l'État, c'est lui l'initiateur, dans le cadre du programme de 100 jours. Aujourd'hui, c'est l'aboutissement de ces projets. Certes, Tolobi, Nyoso et Pensamité d'un usage à la population. À côté Nabiso, OVD, Topé Simbisa, tout sur les 4 qui étaient en construction. Il reste RTNC, la Canissi, le mois de mars, mi-mars, ou le mois de février, Toko Pesango Pe na usage à la population. Mais il faut que saute-mouton, ouvrage à saute-mouton, et sengeli banani bakoko leka likolo ya saute-mouton. Ezali ba véhicule en ndenge nini, véhicule personnel, même ba remorque koko leka. Mais ce qui est important à souligner, il faut véhicule ezala na 55 tonnes. Pe na likolo ya ouvrage à saute-mouton, il faut kozala na vitesse à 40 km à l'heure. Pour éviter le conflit à circulation, na ba marquage au sol, et na ba signalisation verticale, oyo toligi tolobakana ba signaux lumineux. Donc yango ana catégorie ya bakoyo bakokoleka tuya. Toyokaka mingi na kati ya ba certains réseaux, na kati ya ba certaines chaînes, balobi bafisir ezali na baso ezali makambo ya lokuta.